Merci Yese Mozali balandi Osia du Congo. Ujoli bakwa ko sabiso na kati ndako na bino. Topesi bino matondo eloko tozosenga kaka bo s'abonner massivement la chaîne na bino, chaîne ya Libération. Oyo bo topesa bino ba information bisika oyo toyaka ko sensibiliser, bisika oyo bo toyeveyaka conscience ya bayi Kongomani. Yango wana musala oyo tozoa pona koya kotalisa bino koyebi kolakisa bino nini eza koleka na kati ya mboka Congo. Makanisi na biso eza nini pona kolibere mboka na biso oyo boye mboka ezokende na kokufa. Mboka ezokufa parce que le monde à Congo au télémino te pona kobunda pona mboka na yo. Lelo oyo boye biso banso to komona mokili mobimbe koloba entre Kigali na Kinshasa ba relation est très tendue. Non seulement la relation est très tendue entre acteurs politiques, mais là quand biso to ko sepela ke no to mona réellement ba Rwandais oyo ba kota na kati ya ba institution ya mboka na biso oyo boye ba mikomisa ba Congolais na ndenge ya Kiloma bazonga na mboka na bango soki ba koya kokoma ba Congolais bazwa mikanda lolenge oyo singeli et non ezala na lolenge oyo biso tozo komona lelo nde tomona Félix Tshilombo ndeko ya Paul Kagame oyo ba keno ba banyamulenge baza ba Congolais. Or biso banso ba Congolais toyebi keno ba banyamulenge baza ba Congolais te. Yango tozo senga si réellement Félix aza mobali ya tembe ya solo a débat ko déclarer guerre oyo Paul Kagame azalaki liboso ba député na ye na Rwanda pona koloba ke to sito bongami pona kobunda bitumba. Soki Félix a déclaré guerre te na Rwanda ba Congolais boye ba yango que isa haute trahison pour la Félix. Parce que comment est-il possible bomona ki awa boye Félix ba bengi père la président ya Angola asala ki voyage aller-retour ba kekuna ba esprit pour la libérer des soldats rwandais oyo boye ba soldats na biso ya FARDC ba kalaki bango. Alors tozo mitu na sikoyo boye des rwandais bazo kota na mboka na biso bazo bomba. Mais Félix pour la simple intimidation ba libérer ba rwandais wana bazongi na mboka na bango. Yango loko zo lekela biso parce que lelo oyo boye situation sécurité ya mboka na biso eza ya malonga te. Bande konanga ya Kivu bande konanga ya Goma ba Goma tracé ba tiliki na lolenge moko oko pesa mwambo boy ba lobby oyo ezali kama mbele il faut totelema to kota tina kati ya Rwanda. Mais pas si nanga za ke nonde to so mona bande ko bakena Rwanda bokena ba moto bozaki mobilisation za makasi eza bien. Mais yango siko bozo mona ke non importance tanga na lobaki ke non ceux to zaki na gouvernement oyo zaki responsable ndenge mino peuple bosiliki wana bolobi to kota na Rwanda bokota na Rwanda maboko pamba selon article 63 et lobi que le Congolais sont na obligation de battre na bena e tant que tozo kota na Rwanda biso peuple il faut to to simi minduki parce que Paul Kagame na balien na ba Ugandais ba si déjà ba bongami ba lobi toza ya ko bongama pona kubunda na ba Congolais. Ah, on a quitté ça gouvernement illégitime tout ça nango. Comment est-il possible maman F Bazaïba yo tant que vice-ministre vice-premier ministre ministre il y a environnement ozo se déplacer pour na ko ambassadeur il y a Rwanda ou azana Kinshasa au lieu à se déplacer à iska oyo boye bino ma autorité compétente soi-disant entre guillemets bozali mais bino nde bozo se déplacer pour que ne pas na et pas ambassadeur ya Rwanda. Yango eza kotalisa réellement que Kagame mutazo ao gérer mboka oyo boye. Parce que ministère des Affaires étrangères yende mutazo na compétence wana ya ko convoquer ya ko yamba ba ambassadeur o ba pays monsieur tindaka bango. Mais comment est-ce que c'est possible pas na biso comme pyramide renversée. Lutundula ko se déplacer ministre des Affaires étrangères. Alors que n'est pas ambassadeur. Alors c'est une explication. Oli ambassadeur va convoquer ce que c'est mité mo bengani e. Mais na Congo ils a le contraire. Tout ça parce que nous avons un gouvernement illégitime comme na likolo tinasi.
Na mboka nini oyo bobino bosi bomona ministre d'état nommé par ordonnance présidentielle. Mboka monene kwa Congo bobenga ambassadeur. Ambassadeur boya sali qui s'est fait. Yango wana etalisi ke pouvoir à Félix, ils ont pouvoir moko ya Jololo. Yango ce que tozo bengisa ba Congolais, biso nyonso to telema parce que likambo o ndenge zokende oyo boy. Kuna Jatini ngobila pe. Ye wana sali détournement à plus de $500,000. Ye wana za na Bruxelles. Donc un simple ambassadeur azo foqué, azo boudé mboka monene kwa Congo. Tout ça, ils ont côté que Félix a zalé ka mutu wana ba chai wana ba bike no bo ata soki a lobby e usuka na ka ndenga ne ko kwa milinga mo pepe. Yango nazo sensibiliser bandeko. Makambu oyo boya Congo soki to bito vanda ba. To bana collecteur na biso kana biloba loba ba kelele nini tout ça ko bundaka entre biso na biso. La seule manière le biso to yiko sala, ils ont conscientiser ba jeune. Yango tozo bengisa bilenge de 18 ans mata likolo to tele mat poto blinda pour bitumba mboka na biso. Ole ya ko kabola bit makasi. To tele misa makasi na biso. To sangisa yango to bundisa na nu Félix parce que malheur to vivre le oyo boy muto za na base ya makambo oyo boy eza Kabila eza Félix eza batu baza na kati ya bloc patriotique eza batu oyo boye bazo luka ko distraire peuple congolais yango na bomonaki bande konanga est balobi ba kota na Rwanda la police eko pekisa bango babi teto keneka na Rwanda kabuyo soto sana bino liloba moko to chano no vidéo oyo. Et puis tozonga pour continuer kotali sabino makambo za koleka mboka Congo. Merci. Na vidéo wana bomoni. Soki bo se rappeler les sous. Tango ngai na bande ko Josué na ba mama Océan. Na bande ko misu to kenaka na ambassade ya Russie pona ukende ko luka partenariat wana bozo mona bande ko na biso est ba koloba Poutine toza na besoin na yo yaka ko soutenir biso to no bande ko na ngai eza bien Poutine ko soutenir biso mais na angle de jeu bino bozui bino bande ko est biso na Kinshasa bande ko basala Lubumbashi eza déjà angle malamu. Bozo yemba na Swahili mais na meka ko tuna ndeko a expliquer ngai boko la kana Félix soza mobile kana Félix a okane pas ba riche te Félix a zamo bitinda ba américain na minute o ezo senga biso siko peuple congolais to tele mato benga na Félix to pikola e et puis to kene pas ya Poutine to kenda ki déjà pas ya Poutine c'était prévu à biso jeudi mais quand tenir il y a date indépendance na bango ambassadeur zo voyager. Je crois qu'on a une ambassade à Russie, on a de Lumumba. Et là, on a besoin de parce que tu ne pas français, tu pas banalité. Le quoi la bino le quoi kiv. Bon, télémi déjà. Quand on a besoin de contre la diplomatie. Bien qu'il y ait un risque, mais tout passe, c'est compliqué. Donc, mais tu les matins parce que tu as dit que les amakambu, oh boy, les alikamu amboka. Parce que bango pe bazo ko ba bongama. Parce que bango pe baza ba problème na bango bazo préparer jour de l'indépendance na bango mais tozonga ce qui ambassadeur russe azongi tozongi la sous pour la troisième fois. Muka na moni que peuple congolais komi kola muka. Makambu ya Rwanda obo non seulement Rwanda des pays voisins mais des ko ça la complot. Il faut to remettre makambu na zela. Ko benga na Chilombo, ko benga na Kabila. Kobenga bango ta bakima poso bakimi ba ko somba ba minduki ba ko so na biso rebellion donc kobenga na bango ezaka kokanga bango ko tshaba na prison po batu wana baza ba élément dangereux pour na mboka yango wana bozo mona importance tant biso ko na pas ba russe bande ko misusu Bruno bokome banani bon ningini non biso to na besoin préparer la révolution. Révolution, tout le monde a une conférence déjà sur se rappeler bien que Congolais ça muto bossa makambu. Il faut makambo changer brutalement de bomo na wana déjà Congolais comme na kanda. Et ça que notre bando bima activité toya nini bon non pas question. Peuple Congolais na kanda.
So Félix azaki mobali. Na makambo bino bozo bono Félix ayebisi Kagame soit opona kimia soit opona bitumba. So Félix azaki mobali ya tembe. Ayanga déjà zwa décision une fois pour toutes. Ti azo kende bazo benga kaina bangula ba part d'autres wana. Eza ke yebi faiblesse na e. Ayebi ke soki na déclarer bitumba na batu o ba koboma ngai. Pas aux environs Félix aza tourner na batuchi na ba Rwandais na ba ima ba batu wana nyoso. Faiblesse ya Félix eza yango wana. Alors biso peuple congolais to yeba ke Félix tia kozalaka wana. Solution eza wana te. Félix azosala biso hypocrisie. Félix azosala lokola mina kisakeno na komi gange liboso Paul Kagame menabutu Félix azokene ofukama. Botika ba aventure wana peuple congolais to lamuka. Déjà moment ni na peuple congolais komi na kanda monde ate komi koloba. To vanda kimia parce que to kanisa ke no bato ba ye oyo boye ba komema ba solution. So bato so ba komi ko comprendre que non congolais soka siliki et donc ezanga pa ba congolais ka non kozana ba leader o bazana constance ba leader o bazo talisa nzela lokwa na biso to ko talisa to za ba leader te mais to za ba ba leader na sens que notre on a crash mobu biso to za ba leader d'opinion to ko yebisa peuple botala boy to sala boy to bimana balabala to changer makambu régime kende voilà loko biso to za nango besoin yango wana. Ba Belge bazo ba ko reconnaître ba bio basana na kati ya mbonga na biso. Depuis Félix akenda ko makambo oh bo il faut Uganda futa biso 300 000 de dollars américains. Tu le mbonga ya kutu et ya peut-être 300 millions tu le oh boy. Alors j'ai da mutu abo biso to ndima to continuer nae. Kuna bazo da tourner ba mbongo. Et pas ya ngobila. Kuna seni azo sala ba aventure nae. Na est do mboke komi lokola mboka bobo wenze mutu na mutu zo makambo alingi ala muki asali olingi yango siko tozo sala éveil patriotique o eza tabula rasa. Je crois na Philippines mboka mombo ba jeune ba telemaki ba bana ko beta ba ministre. Donc opération wana ifezonga. Tous les ba ministres ba Rwandais bino ba Rwandais boza na Congo awa déjà a. Bozo déjà ba disposition na bino ya kozonga na mboka na bino. So les ambassadeurs na bino bimi na Congo bino botikali awa boluka déjà nzela ba bot obo kasa soit pas sasu soit bokena soyo soit ozo ba avion ere yango avant mabekoma bino pe bandeko na biso ba congolais oboza na Rwanda c'est le moment déjà bomi zongela awa boy boya na mboka to vanda to tonga mboka to benga na ba traître ba collaborer ba burundais ba tuchi wana o azo cha biso mal à l'aise. La kati ya armée ba filtré ba leki belé ba bizik makara ba général la mistango fort ba colonel nani baza na kati ya armée ministre de la défense complice. Donc bitumba oh biso peuple to s'engager na biso peuple mokonzi to continuer na lire oyo bo peuple congolais to l'embaté à lire to zu oyo bo na bisa bino ko appelle déjà des biens populaires. Ce dont ça dit attention et que Paul Kagame tant que zonga ils ont le courant de la Bible ce que bengani na démon accueilli ce qui aux gens sous la vie à prier à casité ce qui va démon wana bazongi sous ba très puissant ndeto zobo na bavatiro Félix a ça biso awa yena moninga na Paul ndekuna Paul Kagame mon frère koso biso olingi to mona leur déclaration à guerre une fois pour toutes relation diplomatique na Rwanda katana total so biso na bango bana bazana beso banane. Parce que le scénario est bozo mona awa boy. Kuna Moïse Katumba lobi nini akobetsa soki bale na stade ya Mazembe pour l'anniversaire ya Ndekunaye Kabila. Bozo mona bato on bazo mabilo la distraction. Bazo créer ba épisode koto tambilo boko memama koto bazo sala ba makambo. Alors biso tozo ta sa bino nzela botala to tambo to bima bala. To benga na bato oyo boy. Ba Moïse Katumbi banani baza bato bazo distraire peuple congolais. Ce sont déjà bazo travailler pour na Occident. Baza bazo travailler pour les Américains. Biso to memaki biro na nzele pa ba Américain ndebo mo bande kwa goma wana. To que n'est pas ba Américain. To que n'est pas ba Russe plutôt ba Américain te ba Américain baza bato ya Félix. To que n'est pas ba Russe. Bande kwa goma ba bengi, ba binde ko Bruno, biso to lingi Poutine. Bino bota na capitale kuna bo mere ba diplomatie pour que non tozwa ba ko tozwa partenariat to travailler na ba Russe pour ba ko soutenir biso na kati bitumba obo. Biso toza peuple toza mindu quitté mais toza a besoin que tant tozo changer ma camouflage là soulèvement populaire tout ça la partenariat ndenge Mali et Salina Russie pour na stabiliser
est pour stabiliser nord ouest partout bisika ba congolais bazali yango na bozomona nde na meki kotalisa bino awa boye ambassadeur russe tosolaki na bango a voyager bazo préparer pour makambo indépendance na bango soki azongi je crois ti ba le 10 tokozana délégation ya monene na ba mama océan tokita kuna na kati ambassade ya Russie pour na kokende koyebisa bango bopesa biso compte rendu na makambo oto yaki o bango bakoyebisa biso nde tokozonga pa na bino pour na koya ko expliquer bino et puis le but est que ça toke pa na bango tokanga maboko to continuer série ya action yango wana bande ko na ngai makambo zo leka na mboka Congo na yeto so na bino lelo bisko zali ozana besoin ya changement ozana besoin makambo changer na kati ya mboka Congo numéro zali wana plus 243 81 73 11 702 okoyi kokomela biso tozoza la bloquer tozoza osana ba activité misusu te na Kinshasa awa boy parce que tozana ba moyen te bozo ngona ba ndenge mabete parce que tozo peka na ndenge mabe eza obligation na bino bozana ba moyen obo pambwami bo soutenir bitumba ya mboka bozo sala ngo te que no pona mutu mosongo paka ma bozo sa pour que no Congo ezala libéré to benga ba Rwandais to benga monguna nyoso okote ma liboso na biso yango wana importance ya activité biso tozo sala vena ngai boketu premier commandant eso toza na kati ya bitumba si seulement si que bozwa ki mbongo pour la bitumba ya Congo botala na minute o bombo kezo pela moto $300,000 wana bozwa ki toyebi kezate sope ke bozwa ki sope bozwa ki pour na bitumba ya Congo mais biso toza na besoin makoki bo soutenir biso na bitumba o bo ça assemblée ke bolanda ba émission o te aussi adi ko eza chaîne o boy batu balanda ko parce que non eza chaîne ya sensibilisation chaîne o boy ndenge moko abibe ngaka mai boya mbindo mutu nyonso ozana besoin parce que bolobaki na sima makambo o boy to profiter tozo sensibiliser bandeko to kotambola les 11 les 12 juin ya mois o boy tozana ba action yango tozana besoin mutu nyonso oza toucher que likambo ya Congo esala ka opasi ozana besoin o akozonga na mboka na yo mais mboka makambo zo lekana eza bien te tinda oya yo contribution même ya idée parce que ça peut la bande ko misu ba komela biso ba pesa ndeko idée ndeko Bruno idée na ngana moni bosalabu c'est ça bino peso bosala quelque chose bo soutenir biso pour que to bunda bitumba oyo boye o to s'engager nango pour na mboka Congo na yebi ke bitumba za makasi batu bazo linga biso te même bisika to sofana na batu bakomi ko bundisa kolo bako to komi ko belema mo gena pour na bango mais biso bitumba o tant to benga maki ezaki par vocation ezaki te ke yondo mutu pona inga pona na ya ko s'engager na bitumba mboka Congo so ozo inera ngai na sali yo nini bo continuer ko ina ngai ngana so bunda bitumba pour la Congo nazo bunda bitumba ote nazo bundisa mutu mais nazo bunda bitumba obo parce que mboko na ngeza menacé dozana ba dirigeant obo baza ko travailler pour na ba Rwandais au lieu ba se mettre ba travailler pour na ba mboka bango bazo travailler pour que non richesse na biso kinda ko tonga mboka misusu biso ba congolais awa boy to kufa kanzala yango na bengi sibino ba mama na ngai nyonso nabike nde ba lobaka soki ba mama ba telemi mboka pe tombo maka Jeanne d'Arc na France azaka mwasi tango telemisaki mutu na ye makambo changer na France style lo oyo nde pe biso tozo senga tobi ke no mibali baza biso mibali toza un peu réticent pour na ko fungola poche ke no bosala eloko bosala mais bino ba mama bitumba oyo beza ya bino botala makambo zo le kana est batu bazo za victime isa ba mama yango to sengi na bino bo soutenir bitumba oyo boy pour que ba jeune biso ba jeune oyo tozana makasi parce que tant to kokisa ba 40 45 ans toza isu na makasi ote pona ko bunda pona bitumba mboka Congo to ko bandaka ko pesa ba idée ba tactique pour que no ba jeune ba koya ba continuer bitumba wana lokola tozana mai na makila ndu moni tolobi c'est le moment pour que to libérer mboka na biso yango na bengi si bino bisika bozali bokomela biso bo soutenir biso na plus 243 81 73 11 702 wana nde numéro oyo ba tout moment soki bobengi bokozwanga sope bozana besoin moment aussi ya bozwaye parce que toza ko travailler na bango ensemble eza lokola toza kata toki mambangu moninga ko ya tikali parce que to bandaki belena baninga
ba misu bazo tikala bazo sombaka bango bazo ko ma parti politique mais biso to tikali parce que toyebi que soki to libérer mboka na biso toyebi que non oyo boye bazo ya même proposer bande ko na biso ba ko so yango ya lelo na soki awa boye soki nzamba lingi to kutana bino na miyo ezali koya mais boza déjà na date il y a les 11 les 12 to kozala wana pona kozela roi Philippe to komona bisikani ni ye akoleka matondo